Première bato bakomaka na kati ya hôpital eza ngai, président Masumu, président Elombe. Est ce que ezokomela mpe na matoi bayeba doyen ya théâtre, bamikolo ya théâtre babetaka tolo, biso tobandaka liboso, okomoyokela génération oyo eyesima na bino keto zuwa, mpo bango baosomba bamituka, baotonga bapale, babino batakala, bokomoyokela bango keto na zuwa? Est ce que yo mpe déjà ekomeli na matoi bien mwasi mutu akolambela yo, mpo bamoni baleki na bino ba DJ bakomobala, baleki na bino baplus baminate bazobala, mais bino bayaya ondire bozolinga kobala te? Pourquoi? Rendez-vous ezaka ke nga nazwaka kisi ya contrat te, ke na travaille pendant 2 ans, pendant 3 ans, ebongo natika bamisusu baya kotondwa. Donc ye mbangu, nga mpe mbangu. Gelor Eyenga azalaka fiancé officiel. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Naomi Barcelone TV, merci beaucoup babone nyonso ya Naomi Barcelone na ndenge bozala wana branché, scotché ya kolanda chaîne na bino bomesana kolanda Naomi Barcelone. E mpo na nini te na émission na bino kitoko, Invité face à Lalou, ekumbamaka bongo na Lalou Maleba, les professeurs de la bière, les professeurs de la bière. Merci beaucoup et na babone fidèle, bapartenaire na biso, na ndenge botika biso te, boza wana mpona koencourage biso, boza wana mpona kopesa biso baconseil. Et merci beaucoup na ndenge boza wana ebele mpona kolandaka biso. Kumalo ndenge topusana na biso awa mpona kokima mwa bakongi ebi kaka to wana prince naza comprendre wana prince. Donc totelemaka awa, tosola moke. Merci beaucoup na mon boss RK Muchanga, Champions League. Babi pusana o vraiment, pusana, pusana. Merci na mon boss RK Muchanga, Champions League. Et mpo na nini te na Naomi Barcelone, mama chérie, mama sokola sokola ndeka ezalaka. Merci beaucoup na bébé Chico Maneke ya Château Rouge, bébé Chico Maneke ya Château Rouge, loboko elesaka bakataka yango te. Merci beaucoup, merci beaucoup na Paul Mwamba, papa social, mwana elaka, Paul Mwamba, papa social, merci beaucoup. Tozela papa Albert, papa Albert, agence La Grâce, merci beaucoup papa Albert na ndenge ozosala, na nyonso ozosala mpona Lalu Maleba. E lelo toza wapi? Toza bongo na commune ya Bandalungwa. Tolamuki na ntongo, tosokoli bamai ya ntongo ndenge ezalaka, tokiti awa na Bandal mpona koya koluka moko ya baartiste comédien mpe ya makasi oyo asalaka mpe fierté, azosala mpe succès na kati ya YouTube awa. Ye nde tokobeta ye masolo, ye nde akosalela biso elubu ya lelo mpo tolia ndeka ezalaka. Toya na Naomi Barcelone TV, tokanga maboko te, toza wana mpona kosalela bino kaka mosala, rien que boulot. Et Kumalo, merci na équipe technique ya accompagné nga lelo, Kumalo et ingénieur Mbunga, ingénieur Mbunga, merci beaucoup na montage wana. Topusana déjà comme d'habitude, babi bainvité na biso ezalaka mwa surprise, hein? Todécouvraka bango biso na bino na kati ya plateau. Kumalo, pusanaka na biso parce que toyebi na biso déjà lupangu, toyebi mpe ndako ya wapi nani toye koluka. Kumalo, leo mwa style oyaki na mwa bien, mwa genre oki nango mwa bien ti master nanga Marquis de Killer, babi Marquis de Killer, mwa kolia, mwa kolia esali mwa bien, mwa blouson esali mpe kaka mwa bien. Marquis, merci. E topusanaka awa po voilà. Oh, grand pote Nice. L'artiste. Nice, ça va? Ouais, pepeleka ndomona, donc biki eza te, nyonso eza te, soki mpena Nzambe aso asapenaka nde mbelo wana. Nzambe asunga. Donc voilà, e toye awa na lupangu ya artiste oyo toyoluka, tomoni mpe ndeko na biso Nice, ye tomeka kotuna ye mpe na mwa moke. Toyoluka président. Ndenge ni président bozalaka ne ndenge oza na wanani? Ouais, moi je me présente, je réponds au nom de l'artiste Nice, donc nakisa voix. Président atia mpena confiance epa na biso, naza chef ya répétition ya groupe Zoni Zoni Boni Boni. Donc toza mpena wana, toza wana lokwa toyebaki lelo pena ndire boya epa na biso, po biso président alakisaka biso kaka te succès, ne faut mpena makusa toyeba yango lelo pena efe toyekola ensemble. Déjà tozalaki wana mpona kozela biso. Voilà, e bozalaki wana mpona kozela biso. E groupe ya Zoni Zoni ozalaka ndenge nini na président na bino? Akangelaka bino makambo, asengaka sengaka bino bambongo na ndenge? Te, eh, biso bino makambo tobosana tobosana ntango touta baplace moko banda osenga par rapport à papa, mais depuis towana Zoni Zoni tina mpena tobosana biso noko mpena fongola biso makolo ya olingi nini zwa, olingi nini zwa, neti boye mpena na lelo mpena ya Kinshasa président akokende akenda biso, donc baa mpena te. Donc biso toyekola nyonso, balakisaka biso mpena ndenge bapeshaka peshe, yo mpe zwa bota mapapu. Donc yango mpena toza na palin po mpena ndako na biso Zoni Zoni Boniboni. Donc ndenge tolobaki, rendez-vous na TV pene ekomi elengi, babenga baaloba mpena. Donc biso oyo toza mpona koluka kotambola. Voilà. Oyo toilette ekomi awa. Voilà, toye oluka moko ya bacomédien, bocomprendre nani oyo toye oluka. Ye nde tokobeta masolo na Kingaka. Donc ye nde tokobeta ne masolo na Kingakati ya lelo. Oya mokonzi Nice, mokonzi. Oh, Nice. Mokonzi, chef. Ocomprendre, donc mokonzi aobenga mokonzi, mokonzi aobenga, aobenga na bamokonzi awa. Galor eyenga, galor eyenga, galor eyenga. Donc invité nazaki Ngakati lelo, galor eyenga. Ah, donc ye boplanifie na chef? Nabenga ye nga, tobenga ye, nazona ye nabi chef prise aza po te, prise aza na palais, ozwa suspension osabuka kolimbisa. Donc okoma déjà invité na so ye yo, galor eyenga. Président, bonjour. Ouais, bonjour, merci. Santé? Ouais, santé. Nga so moto amoni nga santé, oyebake na ministre ya santé tokamena bapalais moko, tokangama mapangu. Donc so alinga kende, atikeli nga basanté ya bato tu yakenda. C'est bon, presque. Est-ce que toko vraiment ata nga 20 minutes, ata 30 minutes kaka sola na yo? Problème eza te. Palestine mwa malilo eza na kati, ntango mosusu okoka te, tovanda mpe na nsima na nga. Fait déjà découvrir na tosola na ye na Kingakati. Voilà, donc tona chef, tona chef ya répétition. Ouais, tobeta masolo nde ezalaka. Ouais, ya gelor eyenga, bomoni ya gelor eyenga. Nanu. Ouais, ya gelor. Chef, surprise yo kosalela. Nabenga ye chef kutu. Ya balimbisa, nabenga ye chef, ya nabengi chef, chef nana oza na palais nde toyebi te, tosala kaka, tokotela kaka bongo. Ekotaki wana ezali. Ata personne kaka, ata mwata moke kaka esala. Tozolongwa nde. Nayebi ke programme yo nde obosali na toyaki na programme ya lelo, nayebi te, naye mwata moke kaka esala biso bien. Nayebi bino. Tosola, merci. Na palais mwa malili ya makasi. Tofanda na biso wana, esala biso kaka bien. Voilà, libanda kosimino. Libanda. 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 Nani oyo toyambi lelo na Kingakati na biso e nani tokobeta nde masolo? Bocomprendre déjà, Gelor Eyenga Taille S, ndeka bolingaka ye, ye nde toza na ye lelo awa na plateau na biso. Merci Givachine to ya le père de jumeau, na ndenge oza wana déjà branché, scotché ya kolanda biso. E président, boni boni santé ya groupe na yo moko? Ouais, santé eza très bien. Et puis nga so moto amoni santé, ayebi kaka ke na ministre ya santé tokangama bapalais. Donc avant kopima santé, place mosusu abandaka no na nga, pembeleta ya betoni koi na zamba moto akosa. Voilà, koi na zamba kosa. Et président, condoléances, hein? Ouais, merci beaucoup, merci mpona mama Chako. Mama Chako ototika biso. Wana mpena monument mama Chako, na kokolela ye te po aza mpena mama epai na ngai, mpo aza camarade ya mama na ngai, bakoli bana Molokai wana ensemble. Donc mama Chako, soki tokomi année prochaine, alinga kokisa 50 ans de carrière. Donc vraiment eza lipa na nguba te. O biso mpe toosenga epai ya Nzambe ya alliance, Nzambe ya apôtre Odo Mafuta, abomba biso ti tokokisa bambula wana. Vraiment eza bambula moko. Neti bokokisa bambula wana, eza bambula mo ya malunga, mais tokomona na matanga yango bambutu mutu ezoleka mwa trop. Tomoni babengani bacomédien, et puis Chaka Kongo afingi bacomédien, afingi mama Pembele, afingi bave Ngalufa, bave Masumu, batraite bino bamiyibi. Ozoya matanga, boyaka matanga mpona 50 ya bambongo eutaka na gouvernement. Ah. Nasi matanga liboso to organise eza oyo ya mama Shako te. Donc ba mundweri bakufa, ba mindondo bakufa, tokutana na famille te, surtout bato mingi bazala kota organisation wana. Shaka Congo ntango mosusu amona ke baentrée eza mpenza so ebele te par rapport na ye. Ye mpenza nde moto azalaki top wana, ezalaki artiste ya danger. Donc mais sikoyo lelo ekoma baartiste comédien basi bakompana esika nini akobeta porte to bato bakokende place nini oyo mwa eloko ekobima. Yango wana bakokende yango bongo. Mais famille ya mama Shako nayebi banda tobanda ye, mpo moto mama Shako akufaki, premier bato bakomaka na kati ya hôpital eza ngai, président Masumu, président Elombe, babodo, bato nyonso baya kokota, baya kokuta biso na kati. En tout cas bato tozala nango na kati ya morgue wana, tosololaka bien. Et puis première réunion tosololaka bien, deuxième réunion tosololaka bien. So bakoma ochange, eza kaka bato oyo baokenda kolobaka lobaka, bato baoki otalisaka talisaka oyo ipare omoni mbongo boye, mbongo boye. Donc mbongo mauvais maître. Donc voilà quoi. Donc voilà, bandeko nyonso, bocomprendre ke bacomédien, bato bana bango bainnocent, sauf que famille bango bana baorganisation na bango ya makambo na bango. E président, tozwa mpena mingi te, mpo lelo eza mwa journée mwa elukuka ya moke boyo tobanzaka na biso. Mais mwa question kaka, le tolobaki na totiaki photo na yo na page ke lelo eyenga azala na elubu, mwa deux personnes batindi baquestion na bango na nkombo ya Dorcas Ngemi depuis les États-Unis. Abi totuna eyenga, elubu okolamba yo moko, moto okolamba bien, mwasi moto akolambela yo? Mpo bamoni baleki na bino ba DJ bakomobala, baleki na bino baplus baminate bazobala, mais bino bayaya on dirait bozolinga kobala te. Pourquoi? Ouais, nazongaka na nzembo ya Redi ya Misi. Libala eza eloko basalaka na motema mbangu te. Esengeli otala, okanisa soki solo okoki. Ezali te bobalana lelo mpo lobi bokabwana. Donc bandeko baobala, bravo, félicitation DJ, félicitation Mabidi, félicitation Décor, félicitation Yape, félicitation bamonteur na biso ape Michel Bowe, félicitation Jolie. Donc bientôt là mpe Bandal. Donc merci vraiment, bafélicitation ebele. Gelor Eyenga azalaka fiancé officiel, aza fiancé officiel oyo asi asala déjà geste oyo babengaka kanga lupango. Asi asala yango déjà. Donc eloko sikoyo Gelor Eyenga aza nana maboko eza parti oyo azosambela Nzambe asunga ye asilisa makambo nyonso eza na parti, ebongo aprésente ya ye Lucia officiellement. Ouais, Lucia Adelaide, komona ezalaka lisi. Ntango botyaka mama wana, nayebi te bonga botya ye mama ni par respect, ndenge nabengaka ye mama Lucia. Donc c'est ma maman, moi nayebi pourquoi nabengaka ye mama bongo, komona Lucie. Donc Lucie Adelaide. Lucie Adelaide, tobengaka ye mama parce que aza na fondation na ye, akadraka baorphelin, baveuve, banini, bango nyonso babengaka ye mama. Yango totyaka mingi mpona respect, mama Lucia Adelaide. Na olamba na nga, na olamba nga moko. Naza fiancé officiel, nazalaka na bainternat, nazalaka na bamaki, et puis navandaka nga moko. Nayebi ndenge nini mwa mobali akataka mwa litungulu, akataka mwa ndembi, asalaka mwa babiloko mosusu wana nayebi. Donc na olamba lelo ndeti po nalamba lelo, nalamba nanga mosika te, nalambaka épinard, natie dongodongo na kati, et puis na nzombo, et puis na baépice na nga. Naolamba ngo, nalamba na fufu na loso. Oyo alingi ali yango na loso, ali yango na loso. Oyo alingi ali yango na fufu, ali yango na fufu. Voilà, et on comprend déjà Dorcas Ngemi depuis les États-Unis, on comprend déjà, on suit déjà réponse ya question na yo oyo tindaki. Bocomprendre wana prince ya mwa bruit esalaka mwa bien. E ya Gelor, deux questions etikali mpo tokabwana so na yo, mpo totika yo okende na wenze. Est ce que ezokomela mpe na matoi bayeba doyen ya théâtre, bamikolo ya théâtre babetaka tolo, biso tobandaka liboso, okomoyokela génération oyo eyesima na bino keto zuwa, mpo bango baosomba bamituka, baotonga bapale, babino batakala, bokomoyokela bango keto na zuwa? Est ce que yo mpe déjà ekomeli na matoi? Bon, ngai ekomela ngai na matoi te, mpo ngai aza no moto aketo te. Ekomela ngai matoi te, mpo ngai aza moto ya zuwa te. Donc ngai nasi oye na chef na nga oyo abela ngai nakotisa mpe 12 ndeni oye na émission na nga boye. Non, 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 olinga bango mpe baza baprésente biso lobi. Baye bakoremplace biso lobi. Donc ye mpe po azwa connaissance, ye mpe po azwa bacontact na ye, bando benga ye mpe abo garçon, abando solola mpe na bandeko mosusu, salelanga mwa pipo, esala mwa nini, esala mwa nini boye. Donc eza mabe te. Soki omoni moto azoyokela bato motema mpasi to ayokela bato ketu, seke ye moko aza moto ya ketu. Donc génération oyo ezoya oyo, nga aza na problème na bango te. Rendez-vous eza kaka ke nga nazwaka kisi ya contrat te, ke na travaille pendant 2 ans, pendant 3 ans, ebongo natika bamisusu baya kotondwa. Donc ye mbangu, nga mpe mbangu, mais naa na problème na ye te, naa na keto na ye te. Donc mboloko mbangu, ngoko mbangu, mpese mbangu, soso mbangu. Donc tokima biso nyonso, nazwa nanga kisi ya contrat te. Théâtre. Mais bato ya contrat baali. Bato ya contrat bali, bazwaki une année, 2 ans, donc basili, balimo lokola milinga na likaya. Mais biso toza bato oyo Nzambe ya alliance, apôtre do Maputa, tokende kobwaka mabolongo kuna, toyebisa ye Nzambe epesa mpe alobi ezala kimia ya Nzambe. Nazela yango na patience, tozela yango ti lelo, lelo ekende. Donc eza ya contrat te, esilaka te. Bamokolo na nga bamasumu bauti lelo baojoue, bato baya kotina bayeba bango aa na groupe alekaka na TV, mama Poli, bavie Kwedi, so obenge na film akoya. Donc ça veut dire nakomi nano zénith te, namimona te ke onga nakomi mpo natikela bapetits oyo baoya. Non, bango batravaille, bamultiplie baeffort na bango, nga mpe na multiplie, nata baeffort na nga. Nayokele zuwa te mpo asopi car, nayokele zuwa te mpo apaye palin. Palin eza gloire à Dieu. Succès ebele. Mais oui. Bapréféré bango ke bino. Normalement ezalaka bongo te. Yo kasi nzete oyo esi ekoli, eboti misisa, bato babuki bamanga ebele na nzete ezoya sikoyo, batia no nzete wana, bayebi ke yo apesi mo bamanga moyo ya bien. Mais keba na banzete mabelema nzombo wana, mbula na mbula manga nazalaka kitoko wana nde biso. Voilà. Mais gelo tomona groupe na Zonizoni na ototala bafilme na bino na biso TV ezoleka, namoni acteur mo wana ojoka Batista. Adeba, namoni adeba na motu te. Nayebi te ke bando ya ye asali demande na ye, akoti na bato, ye aleki na observation, elesili, akobandi. Otunaka te? Mais ata na tuni so moto ayesiki ya le passé, bato ezanga groupe wana tosilisa bango bacontrat. Donc moto akozala ne lobi mpe abi achange na ye. Bon, nga mpena nazala moto ya polémique te. O artere ya Batiste ozwi ye, artere ya nani te. Nga mpena nalingaki na créer bana oyo baye bapesa image ya Eyenga, to eza ekole ya Eyenga, mpo lobi nazala na fière na bango, mpo bauti uti epa bato. En tout cas naolinga te. Donc bana nde ya ndako mpenza, bana bale. Dernière question lokabwana na yo: est ce que ebaka Masirika? Si, nayeba ye Masirika, nakoza nayeba Masirika te. Nga aza nzonzingere lelo te, na nzonzingere alobi Joel Masirika na paix à son âme. Et puis mes condoléances surtout na famille Masirika mobimba, mpona mama ya Masirika. Ebembe osundoli, ebemba mare ya Masirika, mpo aza na vie te. Non, problème eza ekutani, ekutani na matanga ya mama Shako. Mama Shako ebimi te, mama Masirika ebimaki lobi. Sikoyo wana, sikoyo nde toyebi te, koyoka ekoma na matoi ete mama ya Masirika akufi. Mais en même temps towana bagroupe oyo toza na baorganisation mpona matanga ya mama Shako. Donc soki mpe bango yangi bazwa ata mosu mwa patient moke, tolingaki kozanga te toorganize ata mwa ndambu ndambu, tokotala ye, mpo mwana na ye azalaki moko ya biso. Ndenge akenda, sepadi mama so akufi ya lokola nga lelo. Soki nga na te mama na ngai, nandimi te banaomi Barcelone baovanda ndenge wana, nandimi te bafashe Kalombo, baada Ilunga, bato nyonso oyo oyebi baovanda bongo. Non, nakoya mpenza ke non, tosoutenir mare po azalaki mama ya masala. Donc toyebaki na biso programme, yo oyebi kaka nde ezala par rapport. Voilà, napemi so mokili azwa chef, aza deux questions moto nazonga noko otele moto na yo. Chef, bonjour. Bonjour yanga ndeko Lalu. Chef, boni Zonizoni eke bien? Oyo Zonizoni eke na mpena tokoska nde toyokani na Nzambe, nde Nzambe asala makambo. Donc si contrat na Nzambe topesi, Nzambe apesi, toa pena wana. Ya biso eza ya limite te? Te, biso limite te. Ya Nzambe esi, ya Nzambe ezala pena, apesa lelo, apesi lobi, apesa, apesa, apesaka selon contrat na ye. Lolo eyebi. Nde bino boleka na biso TV yango, groupe bino oyo ezobangisa bino. Te, TV pene ekomi elengi, TV ekomi elengi. TV ezalaki nango, mais TV pena lelo ekomi elengi. Par rapport à kobangisa, kobangisa c'est trop dire, hein. Kobangisa somme eza courant 6600 volts. Après courant pena somme mosusu eza te. Po bango bayaki mosala, biso toye mosala. Biso obenga biso zoni zoni boni boni. Donc mode d'emploi topesa misala. Nayaki na nga mpe kaka na bapapier na nga na maboko, naye mpe na koti demande d'emploi na nga, bapesi nga mosala na zoni zoni. Donc par rapport à kobangisa, ah, courant te. Mai mpe kutu mpe te, ebale te, ah noko. Toza wana pena. Oza wana. TV pena ka ndeko melengi. O groupe nani fimbu. O groupe akingani fimbu. Bon, mpona oza sincère na biso TV groupe ebangisa yango eza zoni zoni boni boni. Donc chaque pena 21 wana ya bino. Wana groupe na bino. Tolongola zoni zoni na bino. Tangaka ata 5 groupe omoni ke batravaille mpe bien na biso TV wana. Bon, batravaille bien baza ebele. Mais ce que groupe oyo ebangisa yango eza groupe moko beleka na 21h chaque lundi na mardi na 7h. Donc so olandi bango, bango nde babangisa yango, nayoka somo na bango fort. Okuta mpena président Yenga Tai S. Ah, bango mpena nde somo. À part wana groupe ebangisa. Baza te. Baza te. Ba te. Ba te. Kati ne TV komelengi be. TV pene komelengi. Ata ata 3 groupes. So yebi yango. Okotanga. Kumalo c'est bon. Natangele 5 groupes, ata 3 groupes. Ah. Ah. L'artiste nazoboya nanga makambo oyo. Ah. Ah. Kumalo totika to. Bon, pepe Kumalo, donc on a leli Kumalo fort. Po Kumalo comprendre que par rapport à G, on dirait pena zone zone boni boni ekangi biso TV. Ouais, po chaque lundi na 21h bapele pena on dirait ekende ezonga. Nayebi te biso TV ekota ntina Amérique to ndeni. Po bapele pena euta Amérique eya pena on dirait totalaki bino hein, donc par rapport. Bino opesaka mbongo te. Mbongo te, biso toyaki mosala. Donc biso obenga yango zoni zoni boni boni mode d'emploi. Donc toye nde po toyo mosala, bayeba biso mosala. Oyo mosala opesa mbongo. Biso adi pour ça te. Wana ah obi bien na lelo fort ba groupe mosusu. Biso pene zawa dans mode d'emploi oyo opesi makambo bapesi yo makambo. Pesa biso na travail na répétition yo pe retour na yo ozwi makambo na TV yo mo oyebi par rapport à biso papa Yenga taille S na biso pena makolo biso bakamela biso te. Biso bapesaka biso kaka zwa beta wa beta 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 nayebi ata numéro 5 ya te eza honneur équipe ezaka te fo numéro 9 ndatsa te ata gole mpe corner coup de te okota na kati toganye 1-0 match esili. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Topemisi yo mpo tosilana na président mpo tokota na wenze. Président on dirait po totelema na biso mpo déjà wenze nayebi te soki wenze wapi. Wenze awa ya Sikini, place nasomba bango batomba banini. Voilà, merci Kumalo, Kumalo. En attendant, président Koti na ye nanu. Président Koti akanga palais. Nga na nasola ata mwa dédicace na bato na biso mpe. Et nakosana te na Paul Mwamba, papa social. Paul Mwamba, papa social mwana elaka. Et nakosana te na bébé Chico Maneke ya Château Rouge, bébé Chico ya biso moko ya tongo. Et nakosana mpe te na Jifashin to le père de Jimo. Nakobosana mpe te na boza tellement ebele ebele Yannick Makiadi multimillionnaire Njilois, Clave Maleba Grand Jogo, Jenny Ndombele Playboy Jenny Ndombele na kati ya Paris et bana Bagdad, bana Bagdad na Lumene wana babi Aminata Badibanga, Aminata Badibanga babi ndeko ya baza Kumalo, ndeko ya Kumalo Aminata Badibanga yao yango wana, yao yango wana vraiment bo continuer toujours ko s'abonner na Naomi Barcelone TV, bozana mio de cité et ça vraiment biso bien. On dirait faut tobunga siko apo tokota nango na wenze kuna toyeba nini eyenga akosombela biso. Elonga kolanga ya ali mpena public na nga balia mbisa bien mpo yo na mona ya nzombo oyo Eh, mais on a cher fort on va faire et beaucoup eh mais bofilme nde biloko na ngai bofilmaka bino moko mama biloko na ngai so bofilme bopesi mbongo tomona ngo papa ozoluka combien Tala nanu te, tala nga na olekaleka. Bon. millions oui. Oza mbongo ya papier monene. Papier monene. Papier monene. C'est le bon le bon. C'est le seul. 2000 ya kosala makasi. Moto yemba yango chimula. Okota ndako te. 17 tobomana te. Ngamona moto abandaka to abata mbisi so nabengi na basankusu batelelanga mbisi, omona mbisi ekoya awa na zilu baka biyokakola biloko te. Ngamona okakola biloko, bamona nga ta polina. Danger. Merde, bana. Ofilme kaka mbisi nanga, namoni yango kuna. Omona ngo, tala. Otielika bino mpenza. Oh, oh, tala. Ya, te, yango wana nayebi osolola, ngai nayebi osolola, ngai mpe nayebi osolola yanga 20 000. Ndenge eza na suka nango oyo, suka nini? Oyo suka 17. Mais naza 27 na ya 20, mais bakokabolaka kolonga akoka yango te. Ah. Ah, kini ezalaka boye, bakokakola kakola, so okakoli te, bamere oyo. Ma manani basimano mana tokokota makasi na meko, toswanaka kaka, olandelanga na makambo so nayekaka. Ekofilmaka nao biloko nanga te, naoboya. Tielanga oyo na Filme ka ye eza konde bongo. Yo simba na otanga, yo mo yo otangi te, oyeba ndeni ma chade ya oyo na chasse ekokende babi kuma mama midi ya 14 heures te, ngana na mpe bandunda baepi. Okokosaka mbongo. Nakoya te, nasilani na yo déjà, mama, nakopanza nao nabia. Nafilmeka ye moko. Tielanga dongo dongo ya 2000, mama epina. Ah, oh, 500, 500. Ma mama, kala bukabuka ngo wana, kata mbala moko, ata yo e mare azowumisa. Ma kati yango wana, kama etikali nyonso ya 3000, kata kata yango, tianga solo solo combien? Solo nini? Basolo ezalaka 500, mama, depuis ka solo emata, omonaka na ye na jeep. Te, oya jeep te. Solo ezalaka 500, toma biloko na lomba. Ozoma lomba. Tielanga oyo ya 2000, mare tongomana te bo atiaka misato po mizali na bomimoni wana, mare na ngai, yo tiaka kati ya solo. Oh, papa oyo aza papa moko ya danger. Oyo kape ati apoli na ngai, voilà, ouais, dongo dongo. Wapi mbongo? Chato pia mbongo nani? Mais beta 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 yango. Ah, dongo te, dongo lo kati mbangu mbangu. Akata. Mbongo ya solo dadu pe. Te, mbongo ya ebina. Bon, tozwi combien? Bon, eza te. Toye koswana te na bon, na besoin ba épices. Baépices yango wana. Te, baépices eza frappant te. Batomate eza te, bapilipili eza te. Wana bani? Te yango papa tala yango ezoya. Tomate tala yango ya papa. Wana biloko eza convaincu tout. Ya nini? Emati mokolo nini? Nelanga tomate elanga tomate ebungaka te. Elanga nini oyo? Se elanga eza elanga mabe. Baprix oyo naoluka nde otie te. Wana ndembi te, wana seleri te. Ayi eza te. Bapipi ya minene wana oyo totia na biloko eza te. Wana papa kotisa mbongo te, bato bayambi yo boye. Ngai na baclient na ngai bien. Tokoma kaka baclient. Baclient yo kozwa baclient moko ya masele. Lakisa papa biloko ya moko. Mama bolimbisi a bolimbisi. Alotielo pilipili. Pilipili yango ya kitoko to yo olingaka bos. Safa safa ya fresh. Ya fresh. Ya fresh. Eka sikoyo lelo. Osimba nawakosa natie mosapi na miso. Wana otya mike mike baoyo. Yo kosomba kesi, tielanga sili, tielanga ndenge ndembi okilo bandenge. Aya 300 mama, nakolamba nini yango mpe bebele? Tiaka ndenge ya 100 franc, seleri ya 100 franc te, tiaka kataka wana komi wana. Tomate kande. Saka. Paye badamaza. Mais ouais, moi, lobengaka mpe yo. Mais yelanga 2000 nazwa oyo, naozamba biloko, bato baomona ebele. Donc biloko eza propre, otianga babiloko ya mike mike, pesa ye 2000, otianga babiloko ya mike mike te, balotia wana tiani ya mike wa propre yango 1500, tia 1500. Nyanya nga olia mingi, yo moninga na place nalia, naliaka kutu te, ma olia na beta yango kara nga nzombo. Sans effet. Ya butu to ya mbongo. Ala mobali. Oh, ah, mama oyo. Oh, ah, mama oyo. Eh, oh, ah. Pia, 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 pia demi. Nga bino asalaka théâtre, bi asalaka théâtre ya solo, nga bi asalaka théâtre. Oh, yesu lola. Cha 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 toleka. Na osala lubudo bayanzo ngana nde na olamba bato. Wana passe moto na kotia ba. Yaka. Yaka na okapa. Mama Makaki. Kasi yango bayo filme nga omona na olamba mona epina na te dongo dongo. Dongo na epina na dongo dongo. Eh. Na basolo. Wana bombi te wana. Oh, eh, yoka babiloko oyo ozalaka babemi neti babase oyo na platika 500 bafaye epesami wana na batakama na santa yoko shikebelebelebele ya toyebela boye na etelaka deja Bamona ye deja. Aye avant ka invité lokoso biloko ebeli aya. Invité na nga lokoso. Invité lokoso. Invité na nga lokoso. Biloko ebeli te aye déjà. Invité na nga lokoso. Biloko ebeli te aye déjà. Tala na botala makambo. Nayebaki yo yaka ba 11h kana calculer heure ta. Invité na nga lokoso. Biloko ebeli te aye. Bayaka kaka naya te pwani mpo nayebi ke ye alambaka kitoko makasi mpo na miyela na balada kolia dès le début na bandi na déjeuner na bandi na déjeuner. Baolia épinard, nzombo, basala yango mélange na dongodongo. Mama, il faut sentir épinard, nzombo na dongodongo. Nalambaka invité na ngai oya deya invité na ngai, invité na ngai aza Auti franchement. Invité na mosusu ye wana. Franchement. Bango wana baoya nazolamba naosala elubu, balamba dongo dongo, zombo na épinard na basolo, tala bapilipili oya. Marché ka nde ezalaka noko mpena nde ya boye. Lelo bokodame fort, tala baépices nga babukanaka te kota baépices. Voilà, awa épinard na bolia lelo épinard. Bamare wana marché toyokai na bango deya basi ba katikati. Donc ndenge alpeti na nga liyanza alobaka katakata bao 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 na se ya masambamba oyo dongodongo. Donc lelo mpenza naolamba biloko moko boye elekela bino. Naolamba épinard, tya mai awa, voilà. Bon, mais awa naolamba, tala nzombo. Donc naolamba nzombo, épinard, nasangisi ye na dongodongo ensemble. Sikoyo nzombo nde bamare balakisa ngai. Nzombo balambaka ye boye te. Donc nde eza boye, nazwa mpena linuka ya basani na savon, nake na pompi, naniki nzombo, mpo nzombo batiaki bamafuta, basaleté. Donc faut konika mpena linuka, naniki ye, na passe ye. A sikoyo kuna atie réchaud gaz, bamakala epela na réchaud gaz wana, otya mai ya moto oyo nasopela nzombo. Après konika ye, na passe ye kitoko, nabuki ye, natie na bassin. Nazwa sikoyo mai ya moto wana nde na otya wana, en même temps baépice na ngai ezali nde na banda kokata. Donc mai yango wana eye. Naza lelo na petit na ngai, Nice Artiste, voilà. Ah. Nabomi moto. Voilà, donc non, mama wana, na bamare na nga awa, bamama Cisele, bato tu baza awa en ordre. Bon, tala nanga apale mwa liluka, mwa basani yelanga yango, nanika awa. Savon dérangeaka te? Te, linukaka ata ya pamba, oniki na savon te, aza linukaka ya propre. Ozonika ye mpena po azala bien. Tielanga mwa bambabula, zwa mbabula, ozwa mpe mbabula, felisanga ya moto mosusu mpo do na shosho santi mpena. Lelo bolia sauce, bolia mpena nzombo. Nzombo, donc nzombo basala ne bablague te. Voilà, na linuka yango oyo nazwi kaka na fiske, linuka na ye nde na pompe. Voilà, eya, voilà, passe no na passe no linuka na nga propre, nabwaki mai. Biloko fosango propre nando nika, omona saleté oyo ekóma na mai oyo nde bokocomprendre ke nzombo batiaki mama boye te. Ozocomprendre? Tala saleté, tala linuka nde ekomi. Ocomprendre? Donc faut vraiment konika ye, banikaka mpenza nzombo, moto akosa yo te. Tala linuka nde ekomi, saleté oyo nyonso, moto akolia yango te. Voilà, babwaki su mai oyo, aya passe susu. Botiaki na mai ya moto mpo wana? Natiaki na mai ya moto mpo alemba, apesa mwa nini, mpo aza eloko ya olemba. Donc faut tiai na mwa mai ya moto. Voilà. Baza nzombo akala, taza nzombo asika, mais nzombo nyonso kaka. Ba mosusu ba faut nzombo kaka, faut konika seke ya kala te. Nasi komoni pa mama naza bambisi na bien wana, aza cliente na nga oya mo mpe soki apesa olia mwa nzombo, aleka wana. Nabuki ye sikoyo, na passe ye bien, nabuki ye. Voilà, passe ye susu bien, abwaki mai wana. Voilà, tie su mwa mai moke oyo azala nango. Voilà, mai oyo sikoyo ekende. Avant nabwaka su mai oyo mpona tia mai ya moto oyo aolembisa ye. Voilà, c'est bon. Zwilanga kiti, permettre nga nakatakata mwa épice na nga. Nazwi, natie awa, naye kosokola épinard na ngai. Épinard eza eloko ezalaka na zelo, faut osokola ata mwa 10 fois épinard. Ngai bamama balakisanga mwana, mama balakisanga nga fort, mwana bamama, mama Zizel Mozizo aza na salon na ye, bamama bebe Ntsamba. Voilà, kiti otyaka kuna ezaka mpona passe. Yelanga babenga yango kiyungulu oyo bapasaka na babiloko oyo. Tala na palin na kiyungulu, passoire. Voilà, na bon terme yango wana. Faut mpenza konika ye bien, ye aza eloko akolaka na mabele. Faut kopasser ye trois fois, ata plus de cinq fois ozopasse passe ye e permettre yo masa wana. Moto wana so engala, ozwi mai mwa nzunga fufu, otieli nga wana mpe zwa sumbako na bino, tya wana. Wana sikoyo loso. Bavie na ngai bakolia venda, bakolia bien. Oyo alingi loso, bakolia loso. Oyo alingi, voilà. Ok. Simbela mama. Voilà. Voilà. Donc, hein, tokozeka toujours kopasser, kopasser trois fois. Et la première fois, voilà. Ok, la deuxième fois. Esisa yango goût te. Esisa yango goût nene eza epinard, eza eloko euti na bamabele, donc faut passer ye plusieurs fois. Esisa goût te, rien à voir na mamba goût. A a toza besoin mamba goût te, toza mambo ya propriété, donc faut kosala eloko eza propre po bato baotala biso. Ya mpe na ndeko moko aza mpe célibataire, no abali te lokola nga, akoba mpe alo nalia nzombo, nalanda nde eyenga alambaki esololi. Donc yango wana toujours mai oyo fo bwaka yeyo na continue awa. Voilà, toujours awa omona basalite ezotikala ya mike mike, nde yango fo nabwaka, comprendre. Voilà, nabwaki, napasse susu, ale sopa susu, donc nazonikanika kaka. Donc voilà. Donc épinard eza eloko ezalaka na zelo, eloko ezalaka na zelo, faut kopasser yango plusieurs fois mpona mabele eza te, bato baolia bamona mwa mabele mwa banini, donc esalaka mwa mabe. Donc yango wana balakisanga babi soki olingi olamba épinard, passe yango mbala ebele, donc santi mpenza zelo esili nde epermettre yo. Donc biloko na dédie yango epa Paul Mwamba, mwana papa social. Papa social, donc ye mpenza yanga ya kati, bebe Chiko Maneke ya Château Rouge, lalu ye toza na ye, Lex Bomengo roi papa, yo oyebi kaka tosimba na iso na iso, tosoutenir baartiste na bino bolingaka, ekosala bien kaka nde nalobaka, on est ensemble quoi. Maloba wana oloba ekota na kamera. Ekota. Bamonaki. Wana aloba justement po ekota. Bamonaki nga na Akobeta yango coup de pied. Meka te. Na biloko nyonso ozolamba, défense osali ekosila. Likolo na nga na pire, osanga na nga pire. Ma tielanga ma mama koswa, mama aswanisanga kaka boye, mama oyo wana likolo. Tour de la République. Masino tia mai awa mpo totya place ya baépice, tonika baépice mbeli yango oyo. Olamba biloko. Zwa video wana. Nani, voilà, yaka nango na otya yanga mai awa. En plus faut kosokola, kotya so mai moko wana, naza so na besoin mai na bwaka wana, mai épinard o mai ya kosopa na mbisi. En même temps naokata baépice nyonso, na otyango esika moko, na otya huile na moto, nasali sauce na ngai. Partie ya sauce na ngai nde bomona sikoyo nde babiloko ekende oyo tu moto ya mai ya fufu oyo wana. Donc yaka nango ya bwaka, tolambaka, tokontie kaka kolamba. Kolamba eza mwa don. Natya sikoyo mai awa plein, otya wana. Voilà, asikoyo naosokola badongodongo na nga ndenge na kosala yango dongodongo. Faut osokola yango, yango mpe ezalaka na saleté, faut mpenza kosokole bien. So osokoli ye bien, sokola ye bien mpo ye azaka mbama ozokata ye kua. Nde nasokoli ye na kati, motu wana saleté na longoli, atyango na nzungu, naokata yango sikoyo boye. Atonda mpenza te, mais apusana mpo otya na moto wana. Alongola toujours motu na nsima na ye. Voilà. Elanga liboka moke kuna otutela nga deya baepisi mwa mike mike dongo dongo so okata boye so omoni eza makasi eza fo dongo dongo ya pete ekalingamaka mbala ekatamaka mbala moko kwa voilà voilà kata ye nasokoli ye na kati ye biloko na olamba c'est trop facile mpona bandeko mosusu oyo aza na besoin alamba epinard nzombo atie badongodongo donc voilà atie na baaubergine na baaubergine voilà biloko na dedi yango susu epa esika motema ya moto elalaka oyo bando olambela nga biloko oyo baboya basambwa Lucia Adelaide Lucia Adela de moi ye mpe anayokaka soni te oyebisa bato ke motema epona kaka ye ezalaka na ye ekota ye. Donc c'est un peu ça. Biso oyo naza mwana oyo nakoli nafai na bainternat nafai na bamaki donc toyebi ke eloko boye basalaka epuis tozwa bato bazwaka ta ya kolakisa biso tosalaka yo oyebi kaka par rapport à par rapport kuna ye atuta deya ai avant atuta tomate nga a na osisaka biloko mai deya ya nini boyenge toka ya mbisi na epinard ntango esilaka na tie mbala moko nasali sauce na ngai donc biloko eza ndenge wana kwa bamatungulu bepisi bepisi ejoua role na biloko. Ouais, bepisi ejoua role makasi episi na episi ana role na ye ajoua na biloko ndeti litungulu. Litungulu apesaka biloko goût. Donc ça veut dire oignon apia biloko mwa goût moko ezala tomate apia biloko sucre ya bien oyoka yango vapeur ya bien. Baaubergine oyo epesaka solution. Donc ça veut dire ezala lokola baimage moko lokola ndeti équipe nationale omoni sikoyo Lwalo azali omoni par exemple nani Aziz Makukula azali omoni Chancel Mbemba Demi azali donc c'est un peu ça. Na bapima pilipili sikoyo aza ayaka sikoyo lokola na force ya suka. Donc après savoir kotia baepisi nyonso pilipili sikoyo azobakisa su mwa goût ya biloko mpona moto azangi goût na biloko na monoko mwa koswana mokie. Donc epasa suka tusilu. Tusilu kaka quoi mon petit. Seda na France nabosani ye te et puis Pipo Zenga mbongo ya kisi. Ouais, bato na ngai Paul Mwamba sponsor officiel Papa Social ye nakobosana ye te quoi. Tolamba bosani mpe te moto aponai nga nalamba oyo bayimba lotour ya eyenga RK Muchanga Champions League donc mobala balox voilà nela mwa baepisi na nga nde naokata yango kati aubergine kati aubergine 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 voilà aubergine akatani mosiko chama ya fufu chama ya fufu nakata litungulu en même temps kuna bakutelanga ai ai ntango enge ebela il faut nakata lisusu nini kopi tomate ta tomate bakataki boye olongoli eloko oyo salite oyo kati ye kaka boye otie wana tomate. Voilà. Tomate. Tomate. Voilà. Tomate yo wana natutaka tomate ya pamba te, fo natuta na ndembi ndambo. Ndembi mpe yo naosala ye ndembi mpe fo passe bien. Babiloko tu ezalaka na mabele mabele wana fo koyeba ndenge nini ya kopase yango bien par rapport ya par rapport soki yo olamba na cuisine oza na biloko ya mabele esalaka image ya bien te quoi par rapport ya par rapport Voilà. Kuna deja moto akomolakisa mai mai ya ya epinard ya nzombo akomolakisa nga ke toyi tobela toyi totoka. Voilà. Balakisa bali babela. Voilà. Litungulu eza ba forme ebele, motu nyonso alingi okata litungulu neti nga akataka na nga litungulu nakati boye, akata yango boye. Voilà. Moto alingi akata nde na ndenge na ye, ekoempeshe nango ye te. Voilà. Et wana tie kuna bacomprendre ke eloko nyonso ebanda lokwa ya liyo to ekomaka nango ya solo kua nanga mpenza na soni te ya kopresente ye etake fiancé na nga officiel oyo famille esi eyebani les deux familles et bientôt là nzambe kaka ndenge adesida na ndenge ne kua donc voilà olatisa ye na salon Zizel Mozizo mère play solaka bien yi nabwaki yo te nabwaki Jackie Mujinga ah, Jackie Mujinga nabwaki ye nabwaki mama Dorcas ok nabwaki nazobwaka to naoloba lalu oloba. Ah, naoloba nabwaka te dono nabwaki bato te kua. Nabwaki Sylvie Mausa, Sylvie Mausa, mama Sylvie Mausa, mama Sylvie Mausa. Naosala elubu bongo ya kolia. Ah. Naolamba epinard na dongo dongo na nzombo. Ah. Ok. Bino bolia yango te biloko olamba. Na passe bien, na tie sous aka, na tie na moto. Voilà. Siko awa étape nakomi nango nzombo nanga lokola akoti mai ya moto, epinard nanga mpe akoti mai ya moto, mai ya moto na bakisa su na epinard po ezalaki mai ezalaki ebele awa yango moni natie ndambo wana, natie ndambo mpona mbisi. Donc ye mai ya moto déjà ezoboma ye so ezosukola su bamicrobe miso ya mike mike. Asikola ye malosala sauce na ngai eza sauce. Banda no nasali sauce, natie matungulu, batomati, badongodongo, biloko nyonso na baloli sauce na nga. Soki ebeli nde na kozwa sikoyo mbisi ndambu ndambu natie na kati. Ntango na otya mbisi esili nde na kozwa sikoyo epinard natie na baloli na baloli na baloli na baloli. Ale ntango natiaka mai moke etoki mingi te, biloko esi ebeli nango. Donc awa moto nazela akauka mpona tya wana kuna mai ya fufu, awa mai na obakisa na épice même ta babiloko na nga kuna baotuta ekomi deya kobela déjà. Donc on ça awa, c'est bon, voilà. Okopera huile ke mbila. Alobi te kilelo mwa trop huile olede papa azwila nga lutu longola mesa wana pianga bepisi wana longola baya mesa wana na kati ya congélateur lutu eza na likolo wana yelinga biloko olesa bato fo olamba yango propre eza propre e bato ngo esanga so olamba longola babage nabosanaki sorry nalongoli bage sorry sorry olamba makala rechaud gaz mafu eza na biso anzombo akoti na ye. C'est chaud, c'est chaud. Voilà. Ekota mpenza. Ma awa barike aza te. Barike aza te na pine na Sala no effort pene oya po toa pe na ba tableau ebele te nga na oyo donc ba biloko mosusu wana tobombi yango non tosala na oyo eza important naozela. Yaka yaka yaka. Mwa ze ya dongo dongo. Ze ya dongo dongo. Obalola ye trop. Par rapport par rapport omona ye aconfirme na ye. Ça va. Tielaka mai moke awa. Foyelanga. Biloko etoka. Niveau biloko etoka fo chasko. Mukesh kesh. Nini? Mukesh kesh. Mukesh kesh. Oyeba yango te. Esalaka nini? Mukesh kesh. Mukesh kesh. Suka na danger. Donc ye o mo kulele wanko. Papa ya osala nini awa? Ankoro. Potopoto. Zwa nini mo wana osala potopoto? Mukesh kesh. Te omikere. Omikere. Mikere. Donc eza kaka biloko ya accompagnaka toujours ntango osala eloko boye. Mikere mukesh kesh. Oya bosana ta ankoro na biloko. Jamais. Oya kolia mingi. Ozwa ta awa obalola nini bwaka awa ozwa fufu obalola otya nini wana na moto. Voilà. Eta ye aotoka nga awa sikoyo na osala tya mwa mungwa moke na biloko. Mungwa fo otya moke, mungwa malamu ezanga ke eleka. Donc so ezangi secret ya cuisine yango wana, mungwa fo ezanga obakisi ke eleka mwa olongola eza te. Omoni atie mungwa moke, donc mungwa wana déjà ça va. Oyo natie donc nazobalola toujours biloko na nga mpo dongo dongo abela bien, aubergine mpe atoka azwa forme comme ça. Nde na boye sikoyo nake kobwaka mai ya moto. Oyo ya mbisi oyo natie siko mai ya malili mpo epermettre ngai nabanda kokata ye na banda otya ye na biloko. Voilà. Voilà. Ablo na ngai etoka nasi nasisi kosala awa naye sikoyo na banokata mbisi na ngai natya awa. Bato ebele baomona jeune garçon moko atie basuki pembeni na ngai babi oh, eyenga wana nani ti oza na ye. Donc chef ya répétition ya groupe Azonizoni Boni Boni, il s'appelle Nice, beau garçon, toujours pembeni na mokonzi. Donc ye wana boss moi Nice moi liloba epa bato nyonso baotala ye mpe tosola na ye ko na Barcelone TV. Voilà. Ouais, toza kaka na makusa, toza makusa biso toyekola nyonso. Donc pembeni kaka mokonzi koyekola mpe kolamba. Donc par rapport makambo kaka nde ekendela, on est là. Tozwa yo. Voilà. Voilà. Belle ekoti. Voilà. Komi komoni. Samba babi. Ah, wana yamba yebisa loba toale na nzela toya. Allo. Ouais, allo. Api baoyede yo. Toza deja nzela toya. Tozoya. Longola ebele eleki ebele. Na nzombo abwaka eloko te. Na nzombo eloko abwaka eza te. Obele nzombo. Et puis nazwi ya Gaëtan makasi. Nazwi ba ya taille S. Ndenge nga mona azalaka. Ato IS oui. Ngai ya taille ba noko taille ba yaya. Taille S. Wapo ya basambo. Bato basepela na coiffure na mikolo. Ah, tout le monde mikolo alula nga. Amen. Na deya ya bato. Na deya ya bato. Bato ya Lusi Adelaide. Longola susu. Ba wala nini kuna? Bato mosusu baliaka na bango boye, donc nde nalambi nzombo boye na epina na basolo na mutu mosusu akolia ne boye et puis akolia bien makasi, alongoli na épinard, donc ça veut dire atiki ne kaka boye boye mpe liamaka kitoko. Mais nga sikoyo na kotiaka épinard par rapport apesa mwa image quoi. Ye aotoka omoi mpe nzombo atondi nzungu oyo avimbaka su na moto, nzombo avimbaka ya nyama ya dega. Donc nde aza wana olia mpe boye na fufu na loso. Donc nayebi yo moto akoleka te. Siko biso boye tokotya ye so épinard. Avimbi lisusu. Tya totya so épinard. Siko awa tozwi siko épinard na biso, épinard tobai bien, tobai tobakisa mwa mai, tokosa ye te. Donc mai yango oyo tobakisi ye akoki na ye awa. Sikoyo tielanga mai awa. Voilà, mai, tielanga, bakisa mai awa, bakisa mwa mai moke ezopermettre biso totya mai ya losogeni. Voilà. Ah, biloko etoka kaka ezotoka enefa atoka. Lers Bomengo roi papa mwana poto ah? Bebe Chico Maneka Chateau Rouge bato basalaka nazala Paul Mwamba mwana elaka nalela bino mabe ah? Donc sa bino mobulu sans oublier Biscotte Mbala papa na Nata Mbala ah? Bisna Mbala medi wana bato bazalaka na ngai kwa Chancel Mbemba demi Pinard na nga ye oyo nabwaki ye azwi su mosusu. Voilà. Aza toujours na epinard. Chef, pardon, ya kozwa sikoyo keye kuna na mai oyo obwaki boye po epinard etikala na kati simba. Voilà. En même temps oyo eza awa déjà azobalola yango. Voilà. Pa eyenga, toa pa eyenga. Toza pe eyenga, pa eyenga. Voilà. Ok, passer na ba biloko wana mpona yango mpena dans video. Voilà. Tianga bapilipili, sanya bapilipili wana tobwaka ye sikoyo na kati awa. Voilà. Sikoyo tokomi na etape ya pima. Aya bandeko bolanda pima, pima na biloko oyo nayebisi yo, oyo eza biloko ya bato babaya ba sky, biloko ya bato bamelaka ba Beaufort, Beneken. Alamba badi ndenge Jackie Mushinga alakisanga abaka fufu fo balole na moto surtout so aza semoule oyeba ngo Mushinga donc bato bubula bwaseba mwa pele ekoti Ali oui olobi pardon te nazosala elubu naye nalamba fufu. C'est bon, naotinda motu wana abongisa. Ok. Voilà. Yeah. Voilà. Ça blague là. Vous avez acheté na makala awa na nalongola biloko awa ya tokanga chaud. Oki zuwa. Nalambi nzombo na epina na dongo dongo. Biloko. Tuna Elonga. Lokwa mulari boye. Tuna nani oti. Elonga ayebi biloko oyo. Olambi osangisi ko ba épices nyonso mbala moko. Ah? Ba épices nyonso mbala moko. Non, ba épices nyonso mbala moko te. Épices nyonso mbala moko nde nalambi mpenza nde balamba nasali sauce. Non, pas bouillon, maman. Osali na sauce na kikalungu. Na nzungu mbala moko nasala sauce na nzungu mbala moko. Oboni. Wa bien. Sans réponse. Ah, ouais, mais t'appelles en cours, mais sans réponse. Il faut pas tourner. Oh. Marie, c'est une école. Voilà. Voilà, donc. Barça Vandako. Tout le monde est présence à Barcelone, il y a Naomi Barcelone. Awa. Et soyez pe moi muke. Te moi muke te na na lina zongi na église make. On peut comprendre maman formidable ça déjà awa na mabele. Maman formidable bonjour. Bon dimanche. Et na yo no mabele. Outi église. Chef Nice, na kozwa kiti moke nasola na mama formidable. Ah papa nga na ele émission te nga na yo lia. S'il vous plaît maman, bébé s'il te plaît. La le pesa pantalon na mona te. Bon, eza na normal tona lupango. Ah. Voilà. Maman formidable, bonne église, eleki bien. Ah, église elekaka bien là. Ah, babi nzamba moponzi osala. Oyosambelaka na matongi na la merge. Ah, ok, boni mama elonga. Ah, très bien. Na barque. Esali yo ndeni lere ozwaki appel eyengo ozala invité na ye. Bon, en fait, donc tournage, notre église, babi nzambe na. Yenga bien maman formidable, on on dit avec tournage. Nzala na ndimi to la vida pesa raison. Baliaka biloko yango deja omona yango deja na miso donc ezo ezolobelo ndenge bilo ebebisanga te yango. Bo comprendre oyo plan préféré. Bilo ebebisanga te yango. Enga koka te. Non, non, ça arrive, ça arrive. Ekolo français. Donc ndako eza na bénédiction po eyambi mpenza. Oh, tobeti shots. Okabela 10 dollars. Non. Voilà, biloko yango wana fufu. Voilà, ba biloko yango yo bomoni nde tobandaki dana ebandeli, towuti wenze, yenga asombi nzombo, asombi epina, asombi ba biloko nyonso tout. Abandi kolamba, bomoni sikoyo résultat yango oyo biloko ebeli. Donc yenga bina bala propre. Mama. Ronel na oyebe lobi. Na oyeba roro lobi. Lobi na na ro. Lobi na na ton ro mardi na na ton marquis, mercredi na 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 nkela yangani. Donc programme eza mwa costaud. Na bato tout wana ba programme en tout cas. Maman, bon appétit, serre-toi. J'arrive. Voilà biso tokolia. Otika na milele nayoki ndako ya matembe. Lalo malebo ningaka kolia ti. Kaka tika mama. Yo mpona kolia okokoboma moto. Nga nakota mesa tongo. Mamela lokoso. Voilà. Nalambi fufu. Ngai kaka ebona na baso. Biso bangala toyebi nyonso. Non. Oui. Voilà. Napele mwa lambi donc ni mwa pena mta lambi. Ye balakisi ye te nde balakisa nani? Nde balakisa. Oui, toza epa na ngai, epa na ngai, epa na ngai. Epa na ngai, naza epa na ngai. Engai na esuka mona litoyi. Voilà, chef Nice, merci na mai. Nice obenzi. Zuwa. Nice film wana epesi ye banini makambo. Film qui a tort esali yo esali yo bien. Na benga Qui a tort. Qui a tort esali ye bien ayebisi nga. Oh, babengi yo. Azwi eloko mona Japon. Eh, kade tofuti yo, tofulaki yo bongo. Eh. Yoloka ngeno loksi. Topesi yanga conseil. Nayebisi ye wa kitoko ya babele balinga ba. Somo, abazi petit moi 17 ans. Eh, yuko bana 19 ans, tozo ya 17 ans. Non, non. Toi même tu as que. Na benga wana eloko mosusu sika. Eh, kotisa mwana. Mwana atelema boso balingi yo bengi nga mama boye. Elo nasepeli baza poli hein. Nayebaka bango po mabe ekoti trop. Voilà. Eyenga ya kolia te eyenga. Oh. Mais mais nga kuna kaza ko na ndako. Hey. So priaka. Mami eh, elolekisela mama te. Mais maboko mpe bapesaka na nini baotya boye. Eza mère mère Enga ya kolia. Oui, nazoya ko kuna lia te. Nice Bavanda, ye mpe tozalaki na marché na ye. Olingi nesi nini? Ah, chef, aza chef ya répétition. Oui. Zoni zoni. Na kati ya zoni zoni. Boni boni. Biso to hein? Nayebi mesure ya mungwa. Bapo ebandi. Ebongo ntango bebe Chico ye moko akolia su. Mpona otindela o. Tinda ngo mpena bebe Chico, toi tu manges ici. Aïe, là-bas. Mama Tout wana ezoya, t'inquiète. Oui. Bainvité baza ebele bakoya ya awa. Mamisa Chama bazalaki invité mais. Eh, Mamisa Chama mais akimi. Tomoni ye kuna wenze. Tomoni na wenze te invité mais amikene na wenze bazola olamba nini. Babi nango lalo ozodunda lalo ozodunda. Naloliaka biso baoyo balobaka te lia nani. On mange pas bouche pleine. Ma bouche pleine mange. Lave les mains. Botia cameraman na duale. Mon cameraman de fétiche. Malo. Abi momo abenge na turquie. Beka nde babenga ngo kumalo mpo nalingi nango. Ah, bino. Bon appétit, hein. Mwana olamba na biloko nalambi. Merci maman. Eh, ma fille n'est pas métisse. Bon appétit, hein. Merci moi. Ozoyebi tuna film oyo tosalaki epai na yo wana film ya lalu. Elongo na Japon. SOBTN. Obi? Bon appétit, hein. Ça tire, hein. Elonga élève na nga moto amema yo. Akomi dioma. Naboyi contact wapi? Nayebi yango. Eh, ouais, na élève yenga. Ils ont changé un bloc. Simbe change un bloc. Jana obenga. Toi, tu vas aller manger à la maison Ici. Bon, le chien. Ça, tu amènes ça à la maison, hein, bébé Tu manges là-bas, hein? Non, non, attends, soupe. Oyo mpe alingaka loso, loso mpe eza nalamba mpe na loso. Oui. Engaki mpena plein. Mais osanti loboko ya mokonzi. Bomakasi na kalkule mungu. Si. Engabisi. Et puis bayebisa biso so ozolamba. Mungwa eleka te, malamu ezanga obakisi. Secret ya cuisine yango wana. Donc naotya na mesure. Oza na mesure. Oza na mesure. Lamba pena bien. Lalulia tika mampani. Lamba bien. Lalulia. Eyenga pekisi alia. Kuta moke point de mer. Lamba bien. Pourquoi pona épinard? Parce que épinard eza biblique. La biblique. Oui. Bon. Eh, je vous vois pas. Venez manger. Hein? Ça, c'est mes actrices. Hein? Vous avez la tournage lelo. Eh ben, artiste, Bana groupe. Bana zoli zoli bozi bozi. Boni boni. Dose ya décor. Oh yeah. Bon appétit. Oui, merci. Tika pe décor biloko. Décor, l'homme de Fungwa. Décor balela fumba fort. Ngala Yes. mama lokola muyombe. Venez vous servir. Comment ça? Il y en a. Bonjour. Merci. Merci. eh. Alaki na tournage nga sikoyo na ye naye nakobaki koke église nde naye pa na ye. Voilà, babi bomoni nde totia ambiance na eyenga eyenga lambe pina nzombo et tout. Bomoni mpe présence ya Naomi Barcelone, mama formidable oyo azalaki bongo invité ya Guelor Eyenga. Et mama formidable, ondire yo foto kabwa na yo po oke tournage, nayebi te mwa commentaire ka moke ya suka okosala na bafan baoyo na biso. Donc, premièrement, félicitations à Yenga, alambi tellement kitoko. Première fois na vie na nalia épinard, basangisa nzombo na dongo dongo esika moko mais na sepe non. Félicitations mwana. Merci mamie. Maman formidable. En tout cas, alambi bien na sepe na tondi na qu'est-ce qu'on retourne. Ya boye sikoyo na okota sikoyo na assise. Ya mwa miziki moke miziki donc voilà, mama formidable, ondire mwa bato bapesa mbote bali. Ouais, là je vois Zola de la cause réelle internationale. Chef Nice. RK Mouchanga, RK Mouchanga, Champions League, Maître Blaise Bekwa, coach olympique, sénateur à vie, Balobi Taylor la Metiola la Tiola, Nancy Lissanga depuis Bruxelles, Allemagne, Kamana Maladepé, Malice, Balobi, copine nanga vivant na Bruxelles na Allemagne, semaine Allemagne, semaine na Bruxelles. Ba gros bisous à toi, Nathalie Babela Sublima, Mosa Zanga Lisumu bientôt Kitakata Kin. Joël Kena Motema Patumale, Yana HM Motema Tati Mabiala, na bosani te ma copine Dada Champagne Mbienga depuis France, Beni Ekala, Beni Ekala, Beni Ekala, Ekala Champagne, ma copine, napesi ba gros bisous à maman Elonga, hein, ma maman Chou, Bake Mouchanga. Voilà, merci. Et merci pe na belle sœur. Wana plateau na ngasi. Ngoya Uyanga, oh plateau de téléphone na mesa. Gloria Uyanga, Ngoya Uyanga, ba gros bisous ya bino tout bato tout balingaka biso. Merci beaucoup tante à moi Esther Lebeka yoka na colline wana zon pa Barso bosali mutu moko. Aobala pe. Non non. Mado mado. Ah non mado madova, balobi mama Madova. Bijou c'est quoi? Madova. Voilà, on appelle selon mbote la Charma Tichi. Eh charmante Ah, ok. Chibundulu depuis Luxembourg. Voilà, la Luxembourg wana mboka ba Yahweh Mabanza. Eh, Elamba de Yahweh elamba. Mabanza Istanbul. Ah, Voilà. donc Luxembourg na Istanbul. Eza ba- Luxembourg est en France. Luxembourg, oh. Luxembourg, Bruxelles. Eh. Oui, Luxembourg na Belgique. Eza ba ville ya Belgique. Luxembourg. Allez consulter. Merci beaucoup. La nga napesi la métier la Taylor. Eh. Voilà, merci beaucoup maman formidable ya toka national. Maman Elonga, je vous libère. Et totikali na Gelor Eyenga, Gelor Eyenga tomoki na biso déjà na fin. Babi tolie tomeli bien. Nayebi te bato baotala yo. Mot de la fin, programme en groupe et puis na ba dédicace na bato balandi biso. Merci beaucoup en tout cas na bato nyonso baolanda nga na baabone na biso ya Naomi Barcelone et mingi mingi tosabonaka vraiment awa mpo bafilme ya bion ezalaka awa et puis baelubu mpe ya bion ezalaka awa. Mbote epa na yo mama chérie, mama losambo, mama asambelaka mpo na biso tokende liboso. Elonga yango ya kombo no ezalaka elonga, eza elonga na nkolo. Voilà, nalambi épinard, nasangisi dongo dongo na nzombo. Donc veut dire nabandi na kosomba, nasombi nzombo, nasombi épinard, nasombi dongo dongo, nasombi basolo, ba épices nyonso oyo bino boyebi. Na ye nasokoli nzombo na nga mpena na mai na liluka, naniki yango très bien. Ntango naniki yango bien, na passe yango bien, et puis natie mai ya moto, nasopeli yango épinard mpe bakateli nga yango bien, nazwi natie mai ya moto na kati, nasali sauce na ngai, natie ba aubergine, basolo, badongodongo nyonso ensemble mpenza, etoki etoki etoki, nde na passe sur nzombo na ngai na mai su ya propre, nde na bandi ozwa yango natia yango na kati, na baloli yango, na baloli. Bato mosusu basukaka kaka bongo, donc akolia mpenza dongodongo na nzombo kaka bongo na basolo. Mais nga sikoyo nake sur aold, donc ça veut dire nazwi épinard, nazwi natie na kati, ntango na baloli secret yango bomoni boye. Et puis nabwaki bapima mpo oyebi kaka nzombo aza nzombo, ntango mosusu moto alinga ayoka mwa jei pilipili, ntango eza wana moya moto ayoka zei eza te. Merci beaucoup Paul Mwamba mwana elaka papa social. Olingaka nalamba boye, nalambi boye. Merci esika motema mokonzi elalaka, Lucia Adelaide, Adelaide ya balucia. Donc ye asenga mingi nalambele pondu, donc ye mpena mokolo akoya na olambele pondu. Problème ya te, pondu nalamba siko pondu ya nguba, pondu mpenza bomoni atie nguba, natie mbisi ya mai na kati ya pondu. Donc moto koya, ouais, je suis là. Donc, ouais. Donc merci beaucoup, hein, mbote ebele epa na yo Lex Bomengo wa papa, moto akenda poto na age ya 7 ans, lelo akokisi 87 ans. Donc boyeba aza na poto kuna asali bambula combien. Bebe Chiko maneke moko kaka lelo na France, donc maneke moko aza kaka Bebe Chiko maneke ya Château Rouge. Mbote epa na yo Pipo Zenga mbongo ya kisi, kisi nde mbongo, mbongo epa na, mbote epa na yo mama Valérie Bonia, mwana mwasi oyo azala na bafosete oyo batali na France mobimba, bamoni bafille nyonso baa na matama, mais so baoseka e ekota te. Donc aza na France bona province. Ah, ok, mbote ebele mpa na yo Chantal Bila, batali libaya na yo, toke na Simba Zegida eza te, toke na Wenza Gambela eza te, yo fo bakota mombele na kati kuna eza babois noir, bamabayo ya bois noir emonanaka te. Donc Chantal Bila ozalaka tellement naturel, bois noir. Mbote ebele na bayebaso nazala na bango awa, mama Zizel Mozizo, salon kitoko na 8 décembre, so oza na baséjour awa olingi osala suki, salon Mozizo eza wana. Mbote ebele pa mama Jackie Mushinga, sans oublier mama Dorcas, moto nafutaka ndako. Donc mbalo déjà nde eza boye, le 5 le 7 akomi otalatala so nabimi ntongo mwana oyo pale. Donc mama Dorcas, mama gentille, napesi ye mbote, napesi mbote na groupe Zoni Zoni Boniboni mobimba, ebandi epa chef, bachef, chef Shado aza wana, chef Nice aza wana, S aza wana. Nice ya apesa programme à groupe, s'il vous plaît président. OK, S aza wana, Certitude aza wana, Bishop aza wana, Mbokaber aza wana, Adeba, Adeba ye wana mikolo so otumboli nga keba na internet, Adeba akipaka te, atakaka bato nyonso, ye wana Adeba. Mais bobebana. Non, non, wana Batista, parce namoni déjà na groupe ya Batista. Miche aza wana, nali bapolémique. Miche mpe ye yo na babeau garçon, Miche ye wana. Yoko mozo ba acteur ya batu. Non non, acteur ya batu te. Et puis nasala émission mona émission nasala yo. Watetaka bana baboyaka bato. Nani aboyaka bato? Coquette. Yo soki otuna ye komba motu moko tuna so ayebi ye te. Wana eza code. Tuna te, yo tuna ye kakoma motu moko tuna so ayebi te ye. Tuna ye so ayebi ye. Oza na ndako te, yaka tokende to. Omoni mama mwana alobaki ayebi vini te. Omoni ayebi ye te. Président Vini. Na ndako na ozela tokende. Nini ayebi ye te. Il faut président Vini ya coupe boye songolo songolo. Vini. Basobi Vini. Oh, wapi? Ya bi Vini te. Mais c'est tout à fait normal basala. Nayebisaki yo mokolo wana moto oyo alobi ayebi ana tort te moto oyo alobi ayebi te ana tort te moye wapi? Donc biso toyebanaka nakokotana makasi nde nini yango esi na Oui, ça va. Voilà, merci beaucoup Enga. Ouais. Nasi ya opesa rapide programme ya groupe na bino. Chef apesa programme. Pona et puis nalakisa princesse ya lobi. Pas mal. Bien, chef rapidement programme ya groupe kaka. Princesse ya lobi bwana bino. Barcelone ya lobi pas Yanga bozwa te baba. 21h et puis Princesse ya lobi, eza na princesse ya lobi. Donc on a 7h. C'est là chef asisa répétition, asisa programme. Voilà. Dans programme Biso ya wana. Groupe Zoni Zoni Boni Voilà. Boni. Biso pena tolekaka chaque lundi na 21h na Biso TV. Voilà. So pour rater biso kolanda pe biso mardi na 7h na Zoni Zoni. Donc boya pene belé par rapport. Siège à répétition et tout et tout. Ouais, siège à répétition eza ana Bandal avenue Maduda numéro 1. Jour Donc, torepetaka chaque jeudi na torepetaka chaque jeudi na chaque lundi. Donc so pena boye wana à partir ya 9h na tenue pena ya rouge noir ozwa biso mobimba. Mutu moko olanda o okopesa dédicace na mutu moko kaka. Dédicace na nga pena apesi yango pa RK Mutani. Muchanga, Champions League. RK Muchanga. Eh, patron. Voilà, Champions Obebisa ngo bapapa na ese nga lilongolo chef. Donc patron limbisa pena wana pena ya yo nakanisaka ngo liboki na pesi et puis ya suki pa mama bakufela mibali donc na pena ya bino ya motema. Voilà boye bino boyelaka mosala te mama kovela mbasi ko neti mama boye yo ningotala Okokanga princesse makasi. Ça va toi? Certitude. Kombo yo certitude. Voilà certitude. Eh. Certitude. Sikoyo yo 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 boya presence. Oh. Te naboyi motu te. Ah, ok. So boyi princesse enga longoli ye mosala te biso tosakana. Bo aboya coquette balongoli mosala. Alongwa. Eh, alongwa te ndeni. Aboya princesse. Deux personnes batala yo. Aboya princesse na chaîne nanga. Oh. Deux personnes batala yo. Mwa bamboti na bato mibale batala yo. Napesi mbote na mama na nga Ana Koko Tumba, merci po akolisi nga. Napesi mbote na bandeko na nga La Joie et Aurélie, nasepeli. Vivra bien na président. Président na nga ozanga mbote te, président na nga eza d'ailleurs président. Appel à Boutoko tadi pas président. Bon, na la On a tout la santé. Non, la lune, elle la soka que nous avons Ina, hein, Voilà. un peu IS, hein, il S. S. Un peu de va. Ina, un peu de Ina, vous pouvez parler pendant 2 minutes en français, vous testez pendant un peu de Ina. Allez, action. Volume, Qu'est-ce s'il que vous tu plaît. veux m'expliquer? Tu couches avec mon gars là et puis qu'est-ce que tu veux m'expliquer à la fin? Premièrement, ce que tu dois savoir, ce n'est pas ton gars. Ok? Je n'ai jamais vu un gars marcher avec de tatouages disant que moi je suis le copain de S. Yo garçon. Les érudits pe bandara boya, les érudits mais kebenga boya tikana babiloko. Voilà, merci Donc, beaucoup. un peu de Ina, quoi. S, yo, loba pe Donc, moke. maman Annie, azala. Atie personne botala yo. Ouais, S. Ok, je dis d'abord merci à mon président Eyenga pour la chance, pour l'espace. Alors, ben, en français, Yenga. Ouais. Donc je dis bonjour C'est comme Elonga. à Nora Kapinga depuis Belgique, depuis grande sœur, à Patience et Maman Badjika. Merci beaucoup S, merci beaucoup princesse et certicide. Adeba yaka nanu. Adeba. Impoli ya groupe. Non, impoli ya groupe. C'est bon. Abongwani. Abongwani. Ah, bah, ah, bah, Abongwani. change, ah, bah, change. Santé bien. Ouais, santé kitoko. On a tout monde récemment awa au clashé mise mwa mboko. Ah bon, non non. Na se pena nzeta lu ya bloc wana. Ya zaka moto nani. Bon, non non ça fina nga na miso na pe exister. Professeur à tous les musiciens. Non benge plus que biki rouge. Oyo azanga na nef du kula impam. Kopasa bolingo eleki na moto akosi ndako etage na déception. On point mais ndenge pour rapport hein, garder ka bande. Mais na miso oyo bato tu balinga baya bato tu balinga nga di bayo nzamba bandal. Naza ba professeur nge yenga groupe soni soni boni boni en tout cas. Bon nasalaka nasalaka permutation en point ba mayi bodi force bongo nanga célibataire point na longa na osala bina nga en point mais aya nde makambo eza mais mingi mingi kaka chaque lundi na 21h juste na biso TV mardi na 7h30 napesi kaka mbote na ngai epa sere na ngai esi pesha na kati lisapina linzaka napesi mbote na ngai epa eh, Patrick Muyaya eh, motema eh, motema Benoît Naomi Barcelone mwasi ya pembe mwasi na bota 24 basi plus que sirène mwasi ya compliqué nzambe avant nzambe asali Je t'aime, je t'aime. Merci beaucoup Adeba, tozo émission bomba tosola na bino voilà. chef. Sati ba Oza nani namoni animateur nani? Marquis nanga. Okokana na Blaise créateur hein. Là namoni okokana na Blaise créateur sinon ça va. Donc ba janvier lobi. Ba janvier lobi. Kimi Ali présenter ba yeba yo. Bon, moi je suis artiste FB Samba Bobo. FB Samba. Mais Fego azalaka déjà Samba. Nani? Eh papa! Eza nom na biso ya nom sino te donc nom na nga ya famille FB Bisamba Bogos l'homme noir témoin Europe. Ok. Donc mwana bato ya président et Ok. soldat black. Deux personnes baotala euh, napesi sere na nga na Londres mama Élysée na Paris namoni Jenny Lopeko Lopez na ye moko mwasi ya pembe mokolo chez moi. Merci beaucoup, maman formidable. Hein? Et voilà. chef, bonjour. Bonjour. Ah. On a rendu secrétaire. Yeah. Eh. Je pas artiste. Ye mutu ayokimisa mayonnaise. ngai Mugabe ye yo frappe encore. Frappe encore. Eh, ye mutu ayobengaka mayonnaise. Oh, eh, ngai bina ah, eh, ngai. Yo bien que bata boye baza déjà na théâtre. Ndeti nani? Mayonnaise ya. Chite soki chite, bazo chite. Nani chite? Chite moi zo jouer boye. Mwana mo ba poule zo jouer boye. Babizengi bakomi ebele ti. Ye ayeka mpona tala elongi na bien opesa costume tala. Ye aye mpona mayonnaise ayeka. Omonangana na boye bango nyonso abaa eloko te nga ndenge na bone na bokabel bokabel ye yo faute encore. Oh, bon, oh, na tatami nde tounani na tatami bakela biso tatami to. Yango yo nga mona loba po ayebi ke wana aza président. Donc nga momi naloba ke aleki ne mawa. Ya oloba ngo te. Voilà, merci de personnes comme ça. Napesi mbote na ngai epai ya yo moko mama na ngai wana mama na ngai nana efiye mage okufeli mwana toza kaka tolela kaka na yo nana efiye kuna na Londres. Napesi mbote na ngai Masanga moko pe kose matozolo kuna na bana ba boga fort sala boga so bana bandal yo mdo oyebi fini te yebi te exposé ouais soki otuni ada oyo bayebi ye ada pe ada ndo yebi ye Jean-Philippe boyebi ayebi ayebi bango boyebi ye ayebi bango oyo olobi nde ye ayebi te bavini bazalaka ebele oyo wapi yo oloba oyo azwa mingi biso toyebi biso nyonso oyo azwa babelvie fani olakise na cassette na tata na cd comme ça ayebi. Voilà, on s'est présenté kasi bato baotala yo bayeba yo. Baotala ngai Michel Gogan. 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 Suprême azalaka déjà. Chez Gogan. Suprême azalaka déjà. Na ndenge na ye. Suprême azalaka oyebi yango bien Suprême. Kasi ye Gogan. Kosakana na ba président. Nazali na ndenge. Ya ye. Kosakana na ba président. Eyinda. Naza ba président na ngai taille S papo azolamba bana na goût. Ndembi kib magie. Bokosante kaka zoni zoni boni boni tokepetaka chaque lundi. Na 9h mardi ya division na 7h bato nyonso balingaka ngai napesi bango mbote trop napesi mama na ngai Clémence Kilenda nzamba malewa na bandali napesi Barcelone mbote mosa pembe bokonsome mpenza zonizoni bosanti bana bazali oyo ayeba yebi. Merci beaucoup, merci beaucoup Delor Eyenga, merci na ndenge ondimaki kondima invitation na biso, répondre biso, merci beaucoup. Oyo eza ndako na yo déjà yo okuteyaka déjà. Merci na bandeko nyonso mpe balandi biso tozalaki devant caméra ezala mwa mapala. Place oyo bomoni totutisami, molimbisi biso. Place oyo tolobi bien, bopia biso chance tokenda su liboso. Merci vraiment, hein. Tosabone mingi awa, awa nde makambo. On est là, on est ensemble. Bravo, bravo na tout le Merci monde, on est là. beaucoup, Babi, tout est bien qui finit bien. Merci beaucoup na abonné tout ya Naomi Barcelone TV. Merci beaucoup na ambiance dossier entre nga na bactère ya zonizo na président na bango Gelor Eyenga et na art eza nango permis hein. Art nyonso tout ya nango permis. Toboya tondima moto alesaka motu aza te. Motu mosusu abima mpe kaka mpe aboyaki motu mosusu abimaki mpe andimaki, donc eza nango normal. Donc oyo akomante na ndenge na ye, en tout cas biso okipa na biso te. Merci na mobos RK Muchanga Champions League. Merci beaucoup na mama formidable, merci na mama Elonga, merci beaucoup na maneke ya Château Rouge bébé Chico babi tozela koli wana ndeka osalaka yango, osala yango bien. Mwana elaka Paul Mwamba, Paul Mwamba papa social, mwana elaka. Et merci beaucoup na Lucia Adelaide ma fondation babi toza wana tozo soutenir malgré taille S azo beta yango batsangi bani, mais toza wana tolingaka mpenza na motema moko. Mare bambote na Dorcas Ngemi depuis les États-Unis, bambote ebele na bana Njili nyonso tu nalingaka bino, boza wana mpona soutenir Lalu Maleba la bière, autrement dit monsieur Flamingo, toza tozalazala mama Fadi Mwamu na États-Unis. Napesi bambote ebele ebele ndenge nga na bino tomonani lisusu soki papa Masumu aye tomonana lisusu. Oyo etali bacrosse na na Bob FMI awa, donc mokonzi ya dola ye wana, donc Bob FMI ye erataka te quoi. Somo, somo. Donc dollar epesama. Non, donc ça va, on a fini. Tosisi déjà. Nalenga tosisi na biso awa. Voilà. Chef na ngai. Oliboli zoni zoni. Attention, tiens-la bien. Elongo baluka. Kati ya biloko alabi bien. Olinga mbala moko, hein? Voilà. Voilà. Eyenga, lalu na ozelo. Voilà. Contrôlez bien bobima. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur.